mbote balandi nyonso ya mwanda ya mokili mobimba baoyo balingaka teritware na biso ya mwanda ezali na province ya congo centrale na république démocratique di congo na ye na ntango oyo kolamusa bino eke tozali le 29 jui 2024 na kati ya teritoire ya mwanda pasi na kati ya mitema y kolanda oyo ezali koleka na kati ya batema administratife na biso

bayebi nyonso alors soki boza na kati boyeba situation ndenge nini bokogere yango wana deja nadénonce soki bozolinga dévelopement mwanda te ya mbala oyo mwanda tozokende liboso makadame eza dejà wana car niveau dejà basali poin bar ngai naza na faire ka ya mbongo mosusu nakolakisa bino na si